Namoni pasteur mo azoloba na TV, atie nzembo ya 207 oyo ye mo azotia boye, aotia boye. Ape ntango balobi bilima boya, atie boye, akati abi bandeko na nga bomoni. Donc est-ce pasteur akoyoka banzembo wana ndenge mateyaka? Seka ayoki yango koma yoki yoka nzembo ya mokili ndenge obandi analyse. Mais kuna ezaka bilima, kuna eza basengaka bilima, kuna ya normal mpo baba bachrétien te, baa bato église te, baza chanson chrétienne te. Yo côté ya église, okende okota na côté ya bapayen. Or yo, il faut corriger bamai Kalambai na bato oyo mosusu baosala église, mais pasteur akoti na champ ya bapayen. Mais eza mabe. Eza mabe te, parce que payen epa na bango basengaka bilima te. Payen bazalaka na bango na bakisi, payen bazalaka na bango na ambiance, payen bazalaka na bango, tobenga bango bapayen. Mais koyemba mpe na payen te. Hein? Koyemba mpe na payen moyen te, featuring na payen moyen te. Featuring ya bapayen eoya. Featuring na bapayen. Ekoya bango nyonso. Yango mpe mabe non, bibi obiki pasteur oyoka ayemba. Wana epa na bango ndenge bazoteya. Epa na nga c'est faisable, mais epa na bango ce n'est pas faisable. Mais bakoteli nga, qui peut accepter que Ferre ayemba na Betel? Na ère ya papa Mbie, Ferre akoyemba na Betel? Na ère ya kala, Wenge ekozala na ndako ya Konde. Mais c'est moi qui ai fait cette approche, mais bango nyonso bakomi ondima yango sikoyo. C'est-à-dire, il faut qu'il y ait toujours motu moko azosala nzela. Balakisaki Delesi aza mabe, mais bisakoli tunga napesa ezosalema, oyo ya bango ezosalema te. Basantu wana eloko te, parce que baa na eloko te. Problème na bango ezali bali baétouffe nga, mais baétouffe balo eza na mopepe te. Moi, j'ai la chose de Dieu, mais ma façon de traiter les choses spirituelles est différente na approche na bango. Alors on peut pas être égal, on peut pas être la même chose. Nayebi te soki ozocomprendre, on peut pas être la même chose, tu vois. Mais, donc bref, ntango non, ntango namoni que Marcelo était blessé, tosali réconciliation. Namoni bakomoluka nga, même Jésus akima na Égypte. Ezalaki banani? Nga nayebi, balati bakagoule, bato ya bakagoule wana, bilongi ezomonana te. Omonaka bango mpe bayaka bato? Nga nazali te. Nga ere kaka nauti quelque part esika babomi nga. Ntango nazongi ndako, le même jour bakei pa grande sœur, babuki le temps bazoya kote na nga. Ngai esprit mo eyebisi nga nabima, nabimi. Mama tina olandisa nga telefone, abi e koya su te, parce que awa eyoma eza awa nde kokende na nga ti poto. Au fait, je me sentais en danger, même autorité baocomprendre te. Nabengi baautorité to ya pays, babi en tout cas eloko eza te, mais toyebi te banani wana. C'est-à-dire qu'il y a des récupérateurs, bato oyo bazalaki na baproblème na nga. Mais peut-être parce que vous aussi, Babi Denis, Je n'ai pas de problème. Mais actuellement, dans l'État, vous avez un problème à moko. Non, non, non. Convocation. Même na ère wana, non, je n'avais aucun dossier même na époque wana. Ah bon? Donc, je n'avais aucun. Nga za mutu ba problème. Même si quand les gens disaient que Marcelo vous avez accusé. Afundaki. Ezaki ya solo. Bafundaki. Mais tant tosali réconciliation, il a retiré plainte. Mais le problème ezali que batisseur de ficelle. Omoni batisseur de ficelle oyo ya pembeni. Bato mosusu oyo na baanalyse na ngai tusha bango, baa mpe na mwa bakonzi, baluki mpe mwa babiloko wana basilisa na nga, mais Nzambe akopermettre yango te. Yango nabima ye na nga, nake na voie normale na aéroport, nabimi, nake nalingai na réfléchir, natala na mosika. Yango nazongi, approche na ngai ya sika eza nini? C'est Jésus. Jésus. Mais je ne peux pas refuser quand il y a une vérité, naboya yango. Pétage. Album Pétage. Bon, album Pétage eza parce que ebima, mais ngai na ye na approche mingi kuna te, mais ça sortira parce que moto wana afuti mbongo na ye. Et l'album là, tosali baclip, etika clip mibale, je tourne. Soki baclip esili, abimisi musique na ye. Baclip oyo, babreak bazalaki, babreak wana ebimaka bongo bien? Non, baoyo wana ezalaki finalité te, ezalaki test batindaki leteta mpo atala so andimi to baprise mosusu ezalaki ebele. Ale babimisi yango mbala moko. Ezalaki mpenza clip final te. Alors baclip eyobima, bailunga mbidi elemo ya la paix du cœur, eza banzembo mpenza, baalbum bagenre bamedei, bachan wana eza, mais na cadre social sikoyo eza bamama balingaka bongo mobali oyo azalaka na tendresse. Eza bato mateya, bachan eza ke bamisi ebele fo bakima. Mais sikoyo bazwi chance, Nzambe aye korécupérer nga lisusu mpona azonga na makambo. Mais album ekobima, totika mpe Fally abima. Mais effet eza esu makasi. Te, ezali album ebimi te te, album ebimi te. Oyeba efe ndeni. Nga na moto ya mitenge na bamitenge na nzoto. Sikoyo biloko ebima na aero, disque ebimi, nde okomona makasi ya Denis Lessie.